Ayaki oza représentant ya Ntoto Totorina, Totorina, Toto ya Tembe, la Mahatma. Le Mahatma. Aza na avenue ya le Mahatma. Ah oui, oh, avenue Mahatma eza. Avenue Mahatma eza. Ah, avenue Kinshasa ya Luanda ya li. Laurent Désiré. Laurent Désiré Kabila ya li. Ezali mboka ya sika. Ezali mboka ya sika bato awa no baya te oyo mboka oyo ya Angola te. Et puis ba vieux wana toloba baya kala wana ekoma boye te. Voilà, bongo soki ekomi boye toto ya tembe. Mon frère ami, na ya mon frère ami biso abanga na mboka oyo. Ye aza petit petit ya vie na ngai Ziko Zioko. Le gouverneur. Leki ya Jerry Mazon. Ah, le gouverneur. Donc na octobre wana na octobre wana ntango Wata azoya awa. Eza bana miki baza ave petit na biso Robi Jafango ozala awa. Vie na biso Jafango ozala na vie na nga Jerry Mazon. Wana na biso bana kini oyo amoni ki bana Luanda, Santa Clara, Lubangu, Bengela. Oyo amoni ki po akuta na ba vie wana. Baoya kozala ndule ya Wata. Wana ezali tufula moto. Moto epela. Nayebi ke na kati ya bato bauta mosika déjà na otosola na Trésor Mbombo Kawe. Okawe. Na Paris lui appartient. Paris t'appartient donc. Na kati ya bato baoya wana nayebi ke yo poza na kati. Ya boya, na biso ke ndule oyo. Des nouveaux. Des jeunes aussi. Bilamba na ngai oyo olata yango soki. Bilamba na ngai oyo olata yango soki. Esi elati mwata, ye wata te. Ye wata te. Bilamba na ngai yango molata. Eh, eloko te, eloko te. Beto na Ya, na ya. Ah, ya kopesa oyo jaquette ya monene oyo oza moke. Okoki oyoka putula. Soki azalaki na nzoto na nga ça va. Tala nga moko kutu nasengaki forme te po ekoma yaya dimine. Ekomi déjà retard. Donc lobi tokozala samedi tokozala mola déjà aza na kati ya terrain ndenge tolobaki. I love you guys. This is Namibia. We still on. Watanabe, you are welcome the way I was saying yesterday. You are welcome. Donc avuma donc ishete. Elenge ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey, la mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata. Les amis, regardez bien cet endroit. C'est le salon LTC, le meilleur de Bandal. À Bandol, c'est Paris. Il est situé sur l'avenue Kasavubu, juste en l'entrée du bloc commercial. Oui les amis, au salon LTC, la main qui façonne les têtes des gens est une main experte. On s'y fait coiffer à tous les styles, l'afro comme l'européen. Et oui, ce coiffeur talentueux qui officie au salon LTC, c'est Fernando Mbaya, la garantie du traitement de vos cheveux. En plus, Fernando Mbaya est un expert en coiffure mixte. Chez lui, c'est le grand art, la coiffure haut de gamme. Au salon LTC, la coiffure est élevée au niveau supérieur. Aujourd'hui, le salon LTC reste la seule référence de la coiffure à Kinshasa. Et oui les gars, à l'unanimité, reconnaissons qu'il est le meilleur. Maison de production laïque en direct de Namibie quoi. Donc bomoni lobi bomoni ba image toutefois ndenge ezalaki, mais lelo toye totala Moula le DM ya Héritier Watanabe, toye totala parce que akomaki lobi aza logé na appartement moko ya kati ya maison production na biso. Na momoni toye en direct na les boss, les big boss Shabani Antono Kiala quoi. Na momoni toye awa ensemble tomona ya kwa yeyo moto na tembe totalukisika problème yango yo na mboka oyo big boss nayebi ke na kozala mwa tembele te po tomata mpe na kala mingi te baozela biso tia mpona na protocole. Juste un mot par rapport ya événement d'abord ya arrivé nano ya lobi, parce que lobi tolobisaki yo te na cadre oyo ozalaki busy, mais juste un mot par rapport ya arrivé ya Dadi Mola. Bon, arrivé ya Dadi Mola ezali bien parce que ayaki po tozali na liso osi ba téléphone, c'est pas euro sexy ba te na ba téléphone. Eza mpona maison, maison mpona ya mpona mutu tout ya musicien tout ya Congo quoi, mpona bonne musique africaine. Ye azali moko ya représentant ya membre ya ya la team Wata. Team Wata. Bon, ndenge ayaki tolojaki na appartement. Non, non, donc vraiment faut na rappeler bato, s'il vous plaît, eza pena appartement parmi baappartement oyo ya maison production toza nango. Donc yango tolojaki ye moko na assir ensemble avec Tokos Image. Bongo awa eza Independence Avenue, ezali 677, ezali en face ya hôtel de ville ya biso. Voilà, hôtel de ville, hôtel de ville. Alors eza appartement référence, yango epai ya bamisie ya Héritier bakozala, yango epai ye mpe azali nano na ndako yango bakozala. Eza appartement, tona des appartements awa, compte ya logement ya kombo ya compte ya compagnie na biso. Bamisie toso ya libanda, toinvite libanda, à part Héritier nde ozala na hôtel oyo Hilton. Donc voilà, toprofite déjà bomona emona Hilton, Hilton 5 étoiles. Eza Hilton Hotel. Je préfère mingi bazala mosika te na bamisie na ye, tokobongani na poko ya kati yango, bamisie ndenge bazali wana. Toyaki na préféré natya ye awa na place na biso, oyo place na biso toyofuta balogement bahotel mosusu. Nasepeli to na arrivé, nasepeli to na invitation na ndenge osepeli. Vraiment, il faut naloba, il faut naloba yango. Nauti mpe na Lwanda na ye awa, c'est juste mpona makambo oyo. Donc c'est pas facile ya boye na mboka oyo, ya mboka oyo baza mibale te quoi, na mboka baza mibale te. Mais toutefois tolanda biso. Merci. Nazwa yango ndambu mpe nazwa. Oza directeur ya directeur musicien, grand chanteur, ye mibali baye akomona biso, akomona biso Dadi. Donc ye moto acharge na makambo wana. Sikoyo boye toomata, toke okutana na Dadi Mola. Ah oui, bon, aza 11e niveau, aza 11e niveau, appartement 155, moko 157, eza appartement ya maison laïque. Toke to directeur, direct toke na 11e directeur ye yo, donc Tuka Kalunga. Ça veut dire que toute l'organisation a été bien, protocole, il est bien logé. J'espère que le problème est un moitié. Toke bien, omona, omona to apa to adi eza te ke to alobaloba, donc lobaloba sasa eloba yango mpe nanga mokolo. Je vois que vous êtes vraiment bien organisé. Non, c'est pas yango wana nayebi ke faut zwa photo na 11e komi, donc ya kolobela te quoi. Donc quand nde nayebi. Les grands potes. Esepeli oteleki malamu. Ouais, ça va. Ok, osepeli. Non, ça va. Na ngai omona, omona. Liso prod. Donc molobela producteur. Musique, donc il y a déjà coaching ebandaki, donc. Eza mambo esalami awa, bato yamba biso to baproduction, baproduction moto yamba biso na mboka oyo, moto biso, c'est mon jeune frère. Kalungation. Tuka Kalunga, grand chanteur na ndenge ya moke te, mais businessman. Donc maison laïque, il a avoir ya pourcentage ya kati ya maison laïque. Appartement ozomona oyo, à part me mambo ya production oyo, eza appartement oyo tosali, tozwaka bato na Londres, baya mindele, toza bacompagnie ya tourisme. Toprofite tokɔta na kati ya mambo ya musique parce que nous sommes des Congolais na mboka oyo. Mambo ya musique na esalama pa bavieux mokulu oyo baya awa, ezaka beaucoup vieux ya Wilongomba, vieux quartier ya TV Mopao, Kanda Bongo. Kanda Bongo. Donc esiza mpe Pepe Kale. Donc Pepe Kale moko akufela na Botswana, na Gaborone. Donc à part wana, bamosusu bato topréféré na ndenge ya mai ya sika, tobanda na motu aza na moto atembe. La team. La team Wata, topréféré Wata aya apesa biso goût ya musique wana ya Congo quoi. Donc sois les bienvenus, mon Merci. frère. Nga na remercier bino parce que makambo ya boye tomonaka kaka baparti ya boye. Ba leader kaka bapema, ba musicien kaka faut bapema. Maintenant les choses doivent changer. J'ai été bien accueilli et je suis très bien logé esika naza awa. Namoni ke moyen naloba kutu eza te, je suis seul. Tu peux kozwa na yo. Voilà, donc kozwa na yo d'ailleurs, bango kozala moko abelema te, bango. Donc nanu nabongisi mpe nanu babilamba te. Donc tara okoma elobi. Donc ta eza te, nakotika babilamba mosusu awa vite fait, vite fait, et puis ah mpe nakoti mwa babilamba mosusu mpe vite fait kaka, basapatu vite fait. Donc oyo eza awa nde. Donc je suis seul, naza seul awa, et puis naa na centre ville. Donc awa po mona baplace ya boye, donc naza nga moko toya bisika na nga ya kozwa mwa babain, mwa banini. Donc je suis bien, donc ma bien, je suis très bien logé. Je pense qu'il va tout omona, rien à voir. Donc merci Toto ya Tembe. Donc awa neti awa, donc naza na bastock na ngai ya babiloko tout, bastock ya babiloko tout, tout eza. Donc chambre mosusu eza awa, chambre mosusu eza awa. Donc edépendre na nga, so nalingi awa nga, so nalingi yo kaka. Donc voilà, donc je naza bien. Merci na prod, merci na prod. Eloko mwana ninga nazwa temps mwa mwa kolala ti ndenge moni boye siko, parce que avant-hier napasaki nini na Éthiopie, le temps kolamuka na Éthiopie, kobongama na Addis Abeba wana na ye, et puis voilà, il y a à boire, hein, il y a à boire. Namoni déjà tout eza nango wana. Ok, c'est bon. Tout eza, tout, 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 tout. Donc makambo oyo eza bien. Nayebi ki after awa nazwa mwa bain, natya mpe mwa mokango malili awa. Donc awa kutu batie chauffage, suka na malili. Donc mona yo, soki osisi na yo, ozwa bain na yo, toza na mall. Oza na mall. Toza na mall awa. Comme ça yo osisa na ozwa bain, biso toza na couloir mpo banga nasala mwa continue mwa kopesa baprogramme ya Voilà. Nga nazwa. Comme ça yo so bocontinue, nayebi so bocontinue. Donc tocontinue vraiment, mais avant to continue, juste nasala précision moko. Image oyo bomona yango, donc eza trucage te, eza live. Donc Mola ye yo, eza ndoto te, ye moko ayebi, eza vraiment live. C'est à dire tokosala yango vraiment ndenge ezalaka. Tolingi te ke o te bamatisaki ye déjà Photoshop te, tolingi yango. Émission eza mpena live, eza mpena live. Donc Dadi Mola ye yo en personne na telefone ya ye yango oyo, eza te ko te. Donc aza ye moko yango mo toye kotala ye, parce que depuis akomaki lobi, ndenge ayebisi bino, asalaki vie ya Ethiopia, azalaki kote wana. Donc yango omoni ke toye, totikelaki temps se reposer, toye korendre visite epa na ye na Vinduki. Tomesana koloba. C'est chez moi. Donc, pendant les 2 semaines que je dois passer ici, donc epa na ye na donc is my home. Yes, you see, my home. You're the guy who is starting already talking English. Yeah, I speak English. Since yesterday, the guy was coming in Namibia. Right now, he's starting to talk already English. Okay, we agreed. Nice to meet you. Nice to meet you. Okay. Prod. Yeah. Thank you very much. No. Hey. Rien à dire. Moni, bon, nga nayebaki ebele peut-être bakokanisaki producteur yango aza mokolo to nini te. Donc mikolo oyo nalobaki, les jeunes doivent se soutenir, les jeunes doivent se prendre en charge. Kala ezalaka bavie wana balingi kotika musique te, mais lelo eza sumama bavie wana te. Lelo ekomi vraiment que bajeune batelemi, bazosala makambo, e ntango baninga na bango bajeune bazomona mpe makambo mpo awa tokobeta masolo tu, tokobeta masolo ya banzete, tokobeta masolo ya bafer, tokobeta masolo ya bilamba. Toza bacamarade, toza bampaka te. Maintenant bavie mosusu nyonso neti exemple grand Mopao, papa tokosala te. Donc wana bavie na biso ba exemple, tokoboyaka bango te. Jamais so toboyi bango mabe. Baza bavie na biso, faut totiaka coup de pouce na motu. Vie pa kozala mokolo bana kosaba après oyo, après Wata il y aura un grand. Voilà. Après Wata il y aura il y aura un grand. Donc nga pena bo excusez nga, ça c'est mon, pour le producteur, c'est mon boss quoi, mais na kati maloba parce que boss yango dévoilé. Voilà. Donc comme je suis le chargé de communication, on a kati boss eza makambo na ngai oyo akoya après la pulka boyeba ye. Siko tunanga sikoyo nini? Yeah. Ah, lelo surprise moko nazalaki nango ndenge bosa ye boye. Ah, oh. Faut sentir tenu. Ça c'est mon boss, ma teni oyo ekoti lisusu. Na po il faut tosoulever déjà baravitaye babiloko ya malili. Alobaki yango mboka ya malili neti sikoyo neti osala, il faut rappeler bato wana 2 degré, 2 degré Celsius. Donc na 2 degré Celsius lelo, donc malili ya makasi. Moi ya mascara. Olobela mingi te. Mola aza awa, mona ozonga Kini, ayaki oza représentant ya Ntoto. Totorina. Totorina, Toto atemela. Mahatma. Le Mahatma. Aza na avenir de Mahatma. Avenir Mahatma eza, avenir Mahatma eza. Awa avenir Kinshasa yali, Luanda yali. Laurent Désiré. Yali, ezali mboka ya sika, ezali mboka ya sika. Bato awa no bayati oyo mboka oyo ya Angola ti. Et puis bafie wana toloba baya kala wana. Ekoma boye te. Voilà, bongo soki ekomi boye, Toto ya Tembe. Mon frère ami, na ya mon frère ami biso albanga na mboka oyo, ye aza petit petit ya vie na ngai Zikozi oko. Le gouverneur. Leki ya Jeri. Ah, le gouverneur. Donc na octobre Binadama. Na octobre, ntango Wata azoya awa, eza bana miki baza ave petit na biso Obi Jafango ozala awa, vie na biso Jafango azala na vie na nga Jeri Mazone wana. Napesi ngo bana Kini oyo amoniki, bana Lwanda, Santa Clara, Lubangu. Bengela. Oyo amoniki po akuta na bavie wana, bakoya kozala ndule ya Wata wana. Ezali tofula moto, moto epela. Nayebi ke na kati nga ya bato bauta mosika déjà na tosola na Trésor Mbombo Kawe. Okawe. Na Paris lui appartient. Paris t'appartient. Donc na kati ya bato baoya wana, nayebi ke yo mpoza na kati. Tiakoya nayebi soki ndule oyo. Donc oyo mana omona ngo toza hors carte géographique. Moni moni place toza, donc toza bana Afrique australe. Donc ce qu'on Afrique australe, je suis le premier porte-parole, le premier directeur de marketing au AI. You are welcome, my brother, you are welcome. Thank you very much. Oh, very proud. Yeah, you're Donc il faut tokende nango na bandenge moko. Bongo mpena. Donc makambo eza mpe, nayebi ke déjà délégation ya mikili okomona, okomona ata ba 30 personnes, ba Régine Ilunga, ba Rodrigue Kantu turo, kutu bapoisson bakoyambisi, babobo beloi bakozala. Bongo mpena. Donc nayebi biso tour oyo okomona baleader Pontiac baye e kobosana te. Mon général Akafulek, ye mpe akozanga te. Bato mpe ya Lwanda ozalaka na Te, Lwanda déjà, Lwanda na awa eza kaka passeport. Obligé. Donc soki passeport eza nango valide, Obligé. omonaka. Et puis surprise eza mpona bana Lwanda na banaki, surprise eza oyo kaka monika aza prêt aoya boye, logement ofeli. Biloko Eza yo moko. Donc babiloko ya boye, baparti ya boye awa, donc prod akozala nango ata ba 10, ata ba 10. Donc wana oyo tosala eza te ke no mascara toni. Ndako na ngai. Et puis ndenge na ye awa, bamituka oyo namoni tonton aza nango ya, laisse tomber. Tosala bakivanta te, fo kobimaka mpo omonaka baréalité. Te, mais neti lelo oyo omonaki wana, parmi bato oyo tomonaki na aéroport wana, sikoyo oyo ya lelo, oyo lelo totambola, atambola ya simpembe, nga na benga olei. Te, ça va. Eza elamba, elamba mwa. Bana okonte soki oye lobi to oya lobi. Omoni hotel Hilton wana, hotel Hilton wana, Wata ozala wana, bamisie na ye bali awa. Kazwa tala mboka boye, mpo mboka eza te, oza na masina nini, na masina te, oza To na Gombe. Oyo na Gombe, oyo eza Gombe, oyo plus que Gombe, oyo eza plus que Gombe. Puisque loo na kamwe namoni poussière te banda na ye. Oti komona. Namoni poussière. Poussière mopikuna omoni. Omoni wenze, esi omoni wenze. Te, wenze mpe eza te. Ah, Ata wenze ezalaka bamol te. bado wenze eza. Donc fu sikoyo tokita eloko fu mol banini banini banini, donc Otambola na molo, omona yango, amona wenze ezalaka te. Na nanga oyo lipapa palais ya nini, lipapa chambre na nanga. Donc nanga awa, donc kitoko. Donc nazanga moko, donc oyo eza palais na nga, CG Charlie Lubenga, Charlie Mpaka Lingomba. Donc biso tozala na biso awa. Oza mako, oza awa mpona moto awata. Non, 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 naza awa mpo na Wata. Mpo na moto ya Wata. Moto ya Wata. Donc, mon patron de la pulga, soki omoni ke tondimi yo moko obenga balobaki na nga ke wana aza représentant na nga, soki ya ye aconfirme nsima nga na oya. Donc ndenge ya ye, ye moto amemi loko ya sango, nayebi ke yo okobanga eloko moko te, parce que osuka mpe eloko moko te. Oza no mpe jeune, oza mpe jeune, oza mpe Wata, mais mambo etamba ndenge ya bajeune, mambo etamba ndenge ya bajeune ya te kona vimbonga pote azangi tata moko na ya tata te na oloba. Te, makambo eza bien, vraiment eza bien. La Pulga, mon patron de cœur, ndenge nabengaka yo, makambo na nango lelo eza yo moto opesa. Donc après awa nayebi ke tozokita, tokoma place kobeta, totala. Non, I go to see my No, you can. My fiancée. Go to fiancée. Okay. Okay, to get the most happy na na nani yes. Okay, you can greet him, you can greet her, you can Okay, Gabo. Gabo, eh? You can go with him. But it's cold, man. You just have a line, it's cold. You have to go to just change. Just make a jacket. Make a jacket. No, it's not a jacket, it's a shield, huh? Ah, okay. It's fine. Next one. Oh, sorry. Tiata na bro. Oh, tana ba mixé. Comme ça la vie. Tana, vous êtes pas ça va mixer. Non, Où aller publier les gars? Est-ce que misana awa 10 misana awa 5 musiciens, badanseuse, badanseuse na bino bazala ngo kuna, eza normal, eza c'est normal. Il faut, mais il faut. Sikoyo eza normal ata kaka Wata ozala wana, bamusicien na ye bali awa, tazwa ata na mboka pointe mboka eza te, oza na omoni wenze, nasi omoni wenze. Te, wenze mpe eza te, wenze eza. Donc faut sikoyo tokita eloko fu mol banini banini banini, donc otamwana mol omona mona wenze ezalaka te. Na nanga oyo lipapa palais ya nini, lipapa chambre na nanga, donc donc kitoko. Donc nazanga moko, donc oyo eza palais na nga, CG Charlie Lubenga, Charlie Mpaka Lingomba. Donc biso tozala na biso awa. Oza mako, oza awa mpona moto ya Wata. Non, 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 naza awa mpo na Wata. Mpo na moto ya Wata. Moto ya Wata. Donc, mon patron de la Pulga, soki omoni ke tondimi yo moko obenga balobaki na nga ke wana aza représentant na nga, soki ya ye aconfirme nsima nga na oya. Donc ndenge ya ye, ye moto amemi loko ya sango, nayebi ke yo okobanga eloko moko te, parce que osuka mpe eloko moko te. Oza no mpe jeune, oza no mpe jeune, oza mpe Wata, mais mambo etamba ndenge ya bajeune, mambo etamba ndenge ya bajeune ya te kona vimbonga pote azangi tata moko na ya tata te na oloba. Te, makambo eza bien, vraiment eza bien. La Pulga, mon patron de cœur, ndenge nabengaka yo, makambo na nango lelo eza yo moto opesa. Donc après awa nayebi ke tozokita, tokoma place kobeta, totala. Non, I go to see my No, you can. My fiancée. Go to fiancée. Okay. Okay, you can greet him, you can greet her. Okay, Gabo. Gabo, eh? You can go with him. But it's cold, man. You just have a line, it's cold. You have to go to just change. Just make a jacket. Make a jacket. It's not a jacket, it's a shield, huh? Ah, okay. It's fine. Next one. Oh, sorry. Tiata na bro. Oh, tana ba mixé. Comme ça la vie. Tana, vous êtes pas ça va mixer. Non, Où aller publier les gars? Est-ce que misana awa 10 misana bango Ah, 5 musiciens, badanseuse na badanseuse na bino bakozala nango kuna. Eza normal, eza c'est normal. Il faut, mais il faut. Sikoyo eza nango normal, eza kaka kaka. Plus 10 yango tokoleka na biso déjà. Omona tokenda biso akodame bon. Ah ouais. Mboko ezosenga mboko esenga tosika na pale na yo. Tokende ma tokende te nalati nanga bongo tikala. Ebongo otikala. Tikala wana fuka. Déjà botikaki lobi ye moko, lelo lisusu botika ye courant. Fo kosomba eza nano. Awa eza nango système kaka neti poto. Kosomba acheter. Mwana pani économie ya courant akitile giza te akitile abomina. How are you? You are my neighbor. Neighbor? I come. Oh. Sinon, tu vas aller payer tout ça, Oh. Oh. Po bajana na oka oka lobi na ye kiti oleka. Non, esi naseleka. Kama naovanda otima likolo wana nde tokiti. Abi ola ye molobeli héritier et puis kati ya Namibie. Toujours na le communicateur ya maison production quoi, donc ocomprendre. Nalobaki ti ya lobi ozwaki yango, omoni siko pm ya lelo po eza pembe siko. Oza zipembe. Donc lobi wana batieli mola ezala wana soki akopusapusa. Télé réalité soya. Oyo wana. Yo nde so ovide osali kasi osali kasi. Bomona kote basuli alaki mwa kofilme kaka esali système. Ça bien. Ouais, ça faisait très bien. Chabala, Chabala, bomi. Eh, nazo. Voilà. Bilamba nango oyo olata yango soki bilamba na ngai olata yango soki bilamba na ngai yango molata. Eloko te, eloko te. Ya, non ya. Bien. Ya kopesa o jaquette ya monene oyoka moke okotokutula soki azalaki na nzoto na nga sava tala nga moko kutu nasengaki forme te mpo ekoma yaya dimine ekomi déjà retard. Donc lobi tokozala samedi, tokozala mola déjà aza na kati ya terrain ndenge tolobaki. I love you guys. This is Namibia. We still on. Watanabe, you are welcome the way I was saying yesterday. You are welcome. Donc, vraiment donc ishete. Donc bana finduku vraiment donc bazozela yo na ndenge vraiment ya pe pepele. Donc bamusika na pe toza tokotya kaka po ndenge ezala. Donc welcome Héritier Watanabe. Ye nde moto tozela trop donc mboka yango biso mpe bamusicien touti na salle to torepete sikoyo kobima na biso nde bomoni sikoyo nde tozobima tofema tozwa mwa mopepe ti kota na bakar tokende. Donc welcome kaka Héritier Watanabe, tozozela toyamba yo Laiki Production, biso toza na nsima na yo. Donc welcome, biso toza basimba. Après wana mpe ye mpe sikoyo natinga banzembo wana. Plus 10. Ah, na groupe mall. Na ye moko DM. Kombo yango elandaka. Elandaka. MC. Nga déjà mbebo. Voilà, eh, eh, faut zoka nga nga mpe tanaka sika ezokaka ezokaka, yeah. Bakangi ere oh, toilette. Bakangi mpe toilette. Te, toilette bakangaka te, bakanga soki mole ekela kokangama to eyebana topusanaka. Oyo eza secours, oyo eza toilettoile te, secours. Biloko ya danger na mbongo. Eza molai. Molai ndenge oyo nde eza na se kuna mpe. Oh yeah. Pan, pan. Obike oyo 250. Kalunga. Bato wana. Mobulu donc baoyebisa biso ba position place baza. Ya babiloko neti déjà. Oyo akokoma ba 200. Oyo akokoma ba 200. Ya, oyo akokoma ba 200. Oyo maison nini? Suka. Moi tozala ata na mwa glar moko tobimisa bimisa biso evanda po le jour jour ekozala. La salle lobi futo ya eza moko moko mibale mibale. Vraiment mituka oyo mpo na ochange, na comprendre te. So touti mall kotalatalatala banini mpo mituka oyo ochange. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata.